n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ô Père, Nzambe nangoya na pambolio. Na commission pose les Nzambe monene. Ozele Nzambe osala ko sala ke bele osala ka pa minene. Papa, tala que le loto kutani depuis tozala ki dimanche passé na mercredi na vendredi tokutani les sous les lois kaka na mawana yo. Au tokutani Nzambe na ndako na yo. Kitisa ngoya na we kitana kata we église. Ngoya na we kitana kata moko na kati na biso. Papa, tolingi tomona nkembo na yo. Tolingi tomona grâce na yo, miséricorde na yo, bonheur na yo, tolingi to vivre ango. Lelo na kati ya ndako na yo oyo. Toza kopamela milimu nyonso tu ya blocage, milimu nyonso eza kotosa kombo na yo te na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso tu ezali kokangabana na yo ya mvutuma topamela yango na kombo na Yesu Kristo. Lilobo ya lelo e impacte bana na yo bazwa elonga babika grandeur na puissance na yo na kombo na Yesu Kristo nsambi bongo amen. Amen. Bandeko, alléluia. Nzambe apambola bino. Avant to banda mateya, nazo revenir na témoignage oyo mama awuti kopesa. Mais soki boyoka ka mateya oyo biso toteya ka awa. Bondima ke mama oyo azali délivré. Vous allez comprendre. Et le cognon surtout ezalaka na esprit. Ce qui na mode des esprits, bakangio ndenga zolbwana mimona kazalaki na prison satanique. Tosi toteyaki prison satanique awo. Nde yangwana. Mais yebisanga nano. Mutu aza na prison kuna na makala. Akusale loko. Akoteka. Akovoyager. Eloko nini ekende liboso. Eloko mokote. Pourquoi? Parce que prison ezali o bebe ka prison ya satana. Toteyaki yango awa panda ba matin na biso. Prison satanique. Donc Satan a vu esprit na yo. Mutu nyonso yo tutolobaka. Un homme c'est l'esprit. Bakoki kozo esprit no wana bakena ngo bafongoli net camion ngalo ala bakoti bakangi. Yo zo mimo nozo tambola. Mais eloko zo tambola ezali 1% ya zoto na yo. Corps c'est rien. Mais esprit na yo bakangi yango na prison. Okosala eloko te. Okoteka eloko ekoni libosito. Rien ne va marcher parce que ozali na kati ya prison. Mais tala toza kote makambo ya mission makambo mbongo. Tala ndenge toza kote ya awa. Mama alubi alali asambeli. Azomitone me vi nanga pona nini ezoke libosito. Na teke eloko ezoke libosito. Asambeli Zambe sikoyo en fonction ya mateye tozote. En fonction ya prière azosala. Zambe sikoyo la kisa bitala. Ozokende liboso te taloza na prison. Eloko ezotambola te taloza na prison. Prison nini bachaki na kati ya camion moko bo bakangi. Ba porte juste akokanga. Mais Nzambe siko na ngolu na ye na bolingo na ye ayoko lakisa bibo tala bakange pa bo bimela kuna. Aya kotala kote msubu aboni porte abimi. Abimi na prison te. Mama akopambola mate. Leda akopambola église akopambola mate. Mama opambola mina yo. Kopambola kanyonso yango wana ezalaka mususu te. Soki ko mutu aza délivré okomona ngo na ndoto toutes ces bande na koloba eloko ndenge nini combien de fois ndoto na we c'est votre vie. Mama balakisi ye vie na ye ozalaki na prison sikoyo olongo na prison ndenga longo na prison boye soka bandeki hier soka bandeko teka tomate azoteka kaka 2 tomates par jour. Wana hier lelo ndenga bimi na prison boy oya ateka 2 tomates par jour akuteka 20 tomates par jour. Le lendemain ateki 50 tomates par jour. Le lendemain 1000 tomates par jour. Finalement comme tomate tango combien belé te mumbongo nazui siko na teka sous tomate te na bana koteka peut-être basaki ya ciment. Abandi koteka basaki ya ciment. Pourquoi? Parce que alongo na prison satanique ko vie ne ko yefulka abandi ko progresser avant de progrès
en progrès. C'est ça la délivrance. Makambo oyo sujet otobandi ya mbongo nde oyo. Ndenge samba akangule wana, akangula pe yo. Ndenge azwi ndoto wana, yo pozo ndoto ya modèle wana. C'est ça la délivrance. Pourquoi c'était que délivrance c'est le donc délivrance autosoloba ezali ya nzoto te. Le corps n'est rien. L'homme c'est l'esprit. C'est-à-dire délivrance de l'esprit. Maman est délivrée dans son esprit, c'est fini. Siko biloko nyonso okomena ngo siko ekobala ko kende lokola mai. Pourquoi? Parce que du côté de l'esprit, elle est délivrée. C'est ainsi que tout est délivré. Amen. Et loko nyonso siko dope soki au moni kenzamba kangolo ndengwana spirituellement, yeba ko pambola. Maintenant, makambo nyonso tout est comme siko yo ouvert. Tozozongela matin na biso oyo la délivrance ya malédiction matérielle et financière. Ko délivrer mutu na bilakeli ya mabe malédiction. Ndenge mama zeli kwa na délivrer ya prison satanique. De musalo tozana ngo ke Nzambe a délivrer moko na kati na biso. A délivrer yo. Okende liboso. Qu'est-ce que zo kangama vi na yo? Kozali problème ozo kangama vi na yo. Bomoni tolobaki avec verset clair na biso. Papa tokozonga la verset wana avant de continuer. Ezali na Genèse 4. Genèse 4 verset tout bana ba mona verset 11. Genèse 4 verset 11. Genèse 4 verset 11. Bomoni tomonaki na bino ler to bandaki Matthieu oyo. Verset 4 verset 11. Maintenant sikoyo. Ce que maintenant, c'est que l'obi ezalaki ndenge mosusu. Surtout zo kaka ya maman Justine. Donc l'obi ezalaki mosusu. Azalaki na prison. Lelo abini. Donc situation kala ezalaki ko kangama, siko situation est changée. Sikoyo Nzamba zolo banakana maintenant tu seras maudit. Donc ce que Nzamba yoto koloba na midi, c'est que na 11h kaya azalaki bien. Maintenant, maintenant, tu seras maudit de la terre. Maintenant, tu es maudit. Qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Continuez dans 12. Lelo, maudit. Maudit na nini, maudit na terre. Quand tu cultiveras la terre, quand tu cultiveras, et comme c'est un futur, c'est-à-dire que liboso, les rosolo na biloko ezokende bien. Maintenant, ça va biso que maintenant na bodirio. Quand tu cultiveras, c'est-à-dire qu'au bandalelo, les recobandesko kolon na biloko, il te donnera plus sa richesse. Yo okuzalsusu richesse ya solite, okuzalsusu mbongo na solo na yote. Ko bandesko les malédictions ezali qui prononcer. Tu seras errant et vagabond. Au bandeko telengana kaka na mukili. C'est que il y a eu quelque chose. Avant, c'était bien. Après, il commis mabe. Pourquoi Kayen tomni likambwa Kayen abomaki ndeko na ye, Nzambe a maudit rien. Malédiction est nini tolbaki yango tozo répéter moi muke pour que bo rafraîchir mémoire. Malédiction na bénédiction eza mu pépé. Ezali lokola bana opesi bino exemple mo ezali lokola ba ange. Bazali entouré yo. Donc, ozali béni, ozali na ba ange bien ya kitoko bazako bénir bazana yo. Ozoke de pa boye ba ange wana ba ke bo bongsinzela. Olingo ozo tambola boye mutu kelinge tomber en panne na butu place moko amabe ange akoya te ya za béni. Mutu kay tomber en panne te ange akoti na kata mutu abongisango bien. Ozo kende bien oleki. Mais ozana malédiction mutu ka ata butu place moko amabe pati linge sala malédiction kabi allez kata pièce wana ye kufawa bala moko mutu ke kufika ka place wana ba kolone ba bimi ba bandi ko salo mabe. Pourquoi? Parce que vous marchez sur la malédiction. Bomoni, je vous dis de façon sincère. Moi na Nzambe oyo azali na vie de prière. Ozali vraiment na vie de prière solo. Eza rare likamwa mebe komela yo. Na je suis venu vraiment ezali rare. O le kaboye o na moni ba kolona ba kainga boboti ngasak. Non! Tu es un enfant de Dieu. Et comme il dit, bah, je ne sais pas wapi. Et Rwanda nde fo mituna. Pourquoi il est quoi boye lingai?
Nasambolaki na ton côté. Pourquoi elingai? Il y a ange mabe bazali. Pourquoi ange nanga intervenir te? Vous devez vous poser des questions. Il faut mituna. Maman mituna mais pourquoi ce que nazo selo que zo kendi bosote? Nazo teka bien tout ça. Mais elo konine asambeli zamba biso invoquez-moi, je vous répondrai. Otuni pour nini? Oki mate ya ndenga papa lobi ma bénédiction. Voilà place les autres yangoy. Ba longoli sikoyo ba lakisi prison, sikoyo zamba lobi na longoli siko na kacha prison parce que sengi. Zamba lobi demander, je vous donnerai. Siko sengite, akopesa yote. Na biso bino makamba zamba ndenga zalaka. Okoko zalawa ozole lanzala. Zamba zana lipawa azotala kakayo. Otsengite ti okukufa nzala zamba zana lipa na maboko. Mais soko lobi ke ndambe ndenga lobi ki demander, je vous donnerai. Les rekole loba zambe pesangako osengi azupe apesio. C'est ça Dieu. Zamba za musika na yote papa. Zambe azali musika na yote place ozawana oveli pembe yona ozana nzambe. Zamba za musika te. Il est juste à côté de toi. Azotale la yokaka. Satan pe aza musika te. Satan azotale lopekaka. Mende puissance ya nzambe eleki ya Satan. Place ozeli wana nzambe abatela yo. Alors place il faut beaucoup moins batu mususu abandiki ko évoluer bien na vie na ye. Ba bien ebele azalaki bien azo sala malamu makamune zo fuluka makamune zo keli liboso tamo boye akwei ye mutu azalaki na mituka ebele ba mituka nyoso na ekomi ampane ekomi likola mabanga. Comment se fait-il que mutoyo abandaki komata abandiki ko kende bien tamo boye akwei mais akwei ndenge nini? Il y a quelque chose qui fait que maintenant tu es maudit. C'est-à-dire que liboso zo kende bien sima eloko ne salami okomi sikoyo okomi maudit. Alors que tu étais béni. Ce qui nzamba lubi que maintenant tu es maudit. C'est dans le présent. Maintenant sikoyo nzamba lubi maintenant tu es maudit. Donc à partir du moment où nzamba lubi sibalubawana ça t'a commis maudit. C'est-à-dire que avant il était béni. Kaye il était béni. Maintenant, tu es maudit. C'est ça que ça signifie. C'est le français, c'est simple. Sikoyo, ozali maudit. C'est qu'une minute avant Zambaloba, Kaye, il était béni. Tout marchait bien à partir du moment où on a makabwe bandi kobeb. T'as la vie, na yo. Obandaki bien. Ozo kende bien. Makamunyo sezo kende kitoko. Qu'est-ce qui a fait qu'à un certain moment, vie na yo est basculée? Makambu e bandi sou kende libosote. Soki o mituni, soki o tali, o comment il y a quelque chose yambeba o yosali. Bomoni Zamba zali zambia bien. Papa, pasengayi AG 1. AG 1 de 6 à 11. AG 1. AG, c'est dans l'Ancien Testament. AG 1 de 6 à 11. AG 1 est le baboy. Vous semez beaucoup et vous créez peu. Bomoni. Ozali kolona ebele mezozo muke. Voilà ma kamboyeli kayen. Donc vie ya passe, vie ya ozo kende libosote. C'est-à-dire que zambazolo banakaye ke richesse ozana ngote. Cela veut dire que les kaya zolo na bilanga wana azozo mwanda mpona kolesa libota na ye. Mais richesse sikoyo mbongo ezali likolo ke asa l'épargne ezate parce que la richesse na bisibino économiquement la richesse ezali otolbaka na économie accumulation des revenus. C'est-à-dire que ce que mutu azobomba mbongo sikoyo sima mikono nde sikoyo komi mbongo ebele mutu ana nde balobi ke akomi riche. Soko oza kosala musala ozwi mbongo ole ala mbongo esile soka sanza ozwi akombongo ole otikeli zéro soka sanza okozala riche te. Pourquoi? Parce que o épargne te, parce que tu es pembeni te. Nde vie akaye koma kindengwan richesse, c'est-à-dire que mbongo il fallait atia ka pembeni likolo akoma riche azalaki na go lisusu te. Vie wana ezelisko vie bana na banza bakangami. Mais to komona pona nini vie ekangami? Pourquoi vie no etokende libosote? Toso mona ngona bino na kanisi lelo. Ozolona vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Pourquoi ozolo nebele mais ozo recueillir muke? C'est-à-dire muke ozo recueillir wana ezo consommer kaka pour olio olia. Moyo ça les richesses bomba exalté.
Vous mangez et vous n'êtes pas rassasié. Binonyo soir. Ozo lia mais ozo tondate. Donc ozo lia kaka ndengwana papa personne na chata soupe na chaka ke loko mwana libumu. Ozo tondate ozo lia tu manges mal. Pona nini? Vous buvez et vous n'êtes pas désaltéré. Ozo melame soif ezo silete. Yo motozana soif. Bazo peso mulangama yata ya 500 litres. Au lieu de 500 litres au mélango, pour ça, maïsila, aux autres, tout le monde maï boye, au méli, mais pour ça, maïsila, vous n'êtes pas désaltérés, aux autres, et aussi la terre. Mais ça, bazo peso possibilité na monayo, au melata mandamboan. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Aux autres, là, te bilamba, mais vous avez chaudé parce que ça m'a dit. Le salaire de celui qui est à gage tombe dans un sac percé. Bon, moni, salaire, il y a un moto à la prison. Ils ont tombé dans un sac percé. Sac percé, c'est l'idoussou. Aux mbongo, au tien na poche on est ça de l'idoussou. Mbongo ne koko yate. Voilà. Dans la zone, salaire na yo. Mbongo na yo ozo sal. Ozo kendo ozo tek. Les orzo ya na mbongo. Ozo kendo sokosa na mbongo. Zamba zone ke ezali lokola sac percé. Au tien na sac à main na yo. Mais mbongo ozo sal musalate. Mbongo peso mona na te. C'est ça malédiction. C'est ça va na nzambe obazali maudit. Mais pona nini likambo ezokomela bino bana nzambe? Pona nini ozana mbongo na maboko te? Parce que makambo na biso ti mwa oyo ezali ya mbongo, il faut tozwa mbongo. Mbongo pe ya délai. Te mbongo nde, tolo ba mbongo. Mbongo. Mbongo ebima. Nzambe pesa mbongo. Nzambe tolingi mbongo. Il faut tozwa mbongo. Oui. Il faut que tu surtout bolo tando to lokola mama Justine. Doto ya uloti spirituellement ba kangoli yo, ba délivrer yo. O comment na vie nenyo surtout ko kele malamu. Na pesi un exemple moko. Na pesi un exemple mosusu. Boyebi ke tata na biso ezali nzambe, n'est-ce pas? Parce que biso nyo surtout libi que l'homme c'est l'esprit. Esprit yango moko ezali na 99% ya nzoto, ya mobimba. Koro ezakaka 1%. Tout le monde a prémisse. Zoto, c'est 1%. Esprit, c'est 99%. C'est pourquoi nous avons dit que dans l'homme, c'est l'esprit. Esprit des osalamout. Or, tata na biso oya mokilo oya bimisi biso na la libumu na mama bango baselika bazaka ka ba papa ya 1%. Why il faut boyer bango? Papa na maman na biso bango bazali ba papa ya 1%. Mais papa, il y a 99%, c'est-à-dire esprit des Zambé. C'est pourquoi votre père est Zali Zambé. Il faut boire bakango. C'est pourquoi notre père qui est aussi. C'est notre père. Des papa n'a pas à solondeye. Parce qu'il y a Zeli papa ya molimo, il y a Zeli mokonza milimo. Esprit na yo, il y a le chef des esprits, c'est Dieu. C'est pourquoi c'est lui notre père. C'est pourquoi comme on a papa na yo na maman no akoko modirio, Zamba longoli malédiction wana. Parce qu'il y a des tata à solo. Tout le monde a un riben, l'air nani papa na ye aza komodiri ya modiri yo, ozo ki mwasi na ngai bona boy a modiri yo, tu n'auras pas la prééminence tout ça. Riben vine comme malheureux parce que papa na ya mokila modisa ki. Mais l'air Moïse ayaki. Moïse aye atuni wapi libota ya Jacob. Bango wana c'est riben, wana c'est tel Judas, tout ça Joseph. Mais bongo riben. Riben comme dans le village qu'on a pour ne pas surtout bazar bafuluki riben qu'on a zomo la passe mais riben boyebi azoki makango ya 5e femme ya Jacob yangwana papa modisaki OK Moïse a kolba maloba be banda lelo que riben vive c'est-à-dire qu'à longoli malédiction ya oyo bapesaki ye bala moko bo vine pe efungwami papa ya molimo akolongola oyo nyo surtout malédiction ezali ya papa ya nini. C'est-à-dire que ngai en tant que papa ya molimo en vertu ya pouvoir nzamba pesa ngai soki malédiction ezali pa na bino wuti pa papa na yo mama na yo ebima na kombo na Yesu Kristo ebima na kombo na Yesu Kristo yo malédiction soko wuti pa papa ya papa wuti pa mama wuti pa ya ndeko wuti pa ya nani en qualité de musali ya nzambe en qualité ya que papa ya mulimu na bango j'ordonne malédiction ana bima na kombo na Yesu Kristo bima kende bisike bikauka na kombo na Yesu Kristo bana na nzambe bafuluka
bana na nzambe bokende liboso, bana na nzambe bomone longa. Amen. Naza na pouvoir wana papa. Naza na pouvoir wana parce que ce pouvoir là m'est donné par oyo azali mokonzi ya milimo. Alobi que en mon nom, donc nazolo wana, nalobi na kombo na ye. C'est-à-dire que oyo siko azolo na malédiction wana, ezali nzambe ye mokonde, comme il accompagne maloba ya ba serviteur na ye, accompagner abi kapuku loba na lobi lisusu ale, ye moko ya longo na ngonyo surtout. Et longo malédiction nyo surtout. Soyez bénis au nom de Jésus. Bozala béni na kombo na Yesu Kristo. Na pambulu bino na kombo na Yesu Kristo. C'est quoi ça? Pour boti mwana olubika aza mwana na yo, aza mwana nzambe. Nzambe nda zeli na 99% ya yo. Ezali mutu wa mokili te? Amen. Qu'est-ce qui se passe? Toti komona ke salaire ya mutoyo azali na malédiction eza trop percé. Okozwa mbongo okomona eloko ekusala te ezokende. Qu'est-ce qui fait que likambo ezokoma? Tomonaki qu'il y a des préalables. Ce que mutu azali na bénédiction, na yebiso ke bénédiction ane kolande partout. Ce qui ozana problème mutu te. Tout le baka ya Joseph. Bomonaki Joseph ake pa Potifar, makambo Potifar ebandi kofuluka. C'est ça, bana nzambe. Ake pa Potifar, makambo Potifar ka. Batu mususu bazali batu ya na binde komoko azalaki na pharmacie na ye. Azoteka pharmacie. Engagé ki moi jeune fille mo boy azoteka na pharmacie. Une fois na azoteka. Ce qui ayena pourquoi azo verser les $500, lobi $600, lobi $700. Donc tato mona kaka pharmacie zo kende bien, lobi akena ba dépôt na ville, asomi ba kisi mususu ayeko chawana ezo kende bien. Ce qui paye les camboni nango fi wana bon, tamo boy na pharmacie na ye, ayeko mona fi wana zo koze na garçon mo bosinga na pharmacie. Asiliki abi allez, na bengani yo. Ndenge ole akoteka ozo vendre libando ozo solona na ba makambo na allez quitte dans ma pharmacie. Abengani ye. Ayeko za fi mususu achewana. Bandeko. Les fi wana ye. Recette comme $50. Ce qui mingi zali 60. Mukolo mususu $30. Sikoyo amitona bimino. Donc moi que ça zala kao Marie. Azoteka 500 700. Dengeni ni yo bando kome ozaka kana 30. Mais papa kasinga na ibimbo. Asali inventaire denga moko. Donc ba ibimbo ngote. Mais aza kote kate. Ti un mois na loyer pamba azoko futa loyer place wana te. À comprendre avec que battement sous basani a malédiction dans autres. Ce que ça na malédiction et ko lande opération sozo kende. Fia liboso wana azalaki na likambo na mutu te azalaki na bénédiction, azalaki na étoile na ye. Place baso engagé comme Joseph, tout était bien. Mais baye ko zo film sous wana malédiction na malédiction tale vinde ndenge bano kende. Mobali nyoso tupe azali mbala akobala te. Mwasi nyoso tu azali mwasi akobala te. Obali mobali wa azali na bilekeli mabe na zoto. Yo pe okotina kati ya bilekeli mabe wana. Tomonaka ba tata mususu avant bala. Azana ndako, azana voiture, tout sa vie ezali bien. Bon, c'est quoi il faut na bala. Mais lera kobala mwasi wana, mwasi akosita libala. Papa badi kotinda. Musale ekufi, mituke ekufi, nyoso tu ekufi. Mais okoya koloba me bandu ngana zelaki bien. Banda na bale pourquoi vie na ngai komi boy? Ah, vie na komi boy parce que mwasi abilakeli mabe. Ata mobali, okozali yo mwasi oza bien, makambo no bien, ezokende bien. Oyo kobala mobali moko obali yo koyeba liboso te soki zamba guide ote ovandi vina ope bandi ko baba yo mutu zalaki kitoko bazotala mwasi bazolula yo okome pa mobali na yo 2 3 mois 6 mois eza ebele bato bazo reconnaître te na mafuta pamba kupokolisa te na nzoto komi ezuluki na ndenge do komi boy papa na loba nini mabalat kasi obali mutu azana malédiction na nzoto malédiction ekangi yo pe ekangi yo. Il faut que la vie na place ni ndio kocha mutu. C'est très important. Alors, place nini malédiction ezo uta. Omoni tozo exemple ya papa. Ozali na papa na yo ndenge tolobi azali Zambe. C'est votre papa, c'est votre père. Papa wana nde aza ko diriger vie na yo. Papa wana nde aza papa na yo. Tochana no papa wana pembeni tokozongela ye. Tozo sikoyo pour vous comprendre bien papa ya mukili. Papa na yo. Ozana papa na yo, yo ozali mwana. Voilà. Mwana ya 10 ans. Mwana uti
place awutaki akomi papa nazana $10 na ngai awa nakende na boutique wana nakende kosomba bale po toza na vacances fo nabeta bale nazana $10 otanti napesaki ngai lobi namoni bale wana bazoteka $5 papa nakende kosomba bale papa oui ça va kende kosomba no bale mwana akaye na boutique papa bale wana combien $5 azwi $5 hein azwi $10 apesi bazwi bale bapesi ye bazwi pena $5 bazongiseli ye mwana ayibi makambo ya dollar te dollar wana tala ba dollar ekomi soki epasuki bazwaka yango te epasuki gauche droite bakote bapesi mwana bon mwana amoni kaka eza dollar azwi atie na poche lelo mwana azongi osombi bale papa bale nasombi yango oyo nde mbongo bazongiseli ngai papa tala mbongo mabe o dollar epasuki bokozongo te nana ngo apesi o dollar mabe boye oyo te ezali na boutique wana place te oyo eza mbongo te oyo bakozongo te papa wana akovanda. Pourquoi? Parce que ça mwana na n'est-ce pas? Ako intervenir te. Ako sala nini? Ako bima ko kende ti place bato. Papa, yonde muto tekeli mwana bala. Mais t'as le dollar au pesa mabe. Changer pesa dollar à bien. Ako sala bon côté. Est-ce que ça mabe? Et ça droit na ote. Il faut défendre mwana na za boité. Siko boyok. Wana bondimi yango. Wada ko lobe siko yo bondimi yango pe lesus. Siko yo tata na bino azana likolo. C'est Dieu, n'est-ce pas? Bon. Yo sikoyo en tant que mwana na yo. Mwana nzambe wana. Olongwe sikoyo. Okeyi. Ndenge na mwana ki place moko boye. Okeyi sikoyo. Okeyi ko retire mbongo na banque. Okeyi. Osali chèque na yo. Ba retiro. Ba pesio. Bot. Il y a 500 000 francs, il y a 1000 millions de bottes, il y a 500 000 francs. Au talier, moi, que bon. Moi, je vais compter mon résultat au bimisi, au Kenango, Nandako. Au Kubisko Nambongo, Nandako, Panayo. Moutumo Boyayo, Lingo Fute, Nyonaye, au bimisi, il y a 25 billets au PCA. Tatawa ne l'a raison, abandonné pour vérifier la mission, papa. Au lieu de 25 billets, et combien 21 billets. Papa, bon, au PCA, yango 21 billets. 21 billets de zokande ba keseri ya bank wana musana bango munene yango wana ba degré naka ba bimisaka mbongo na kati ya balias abimisi bitimi koyo aye ko kangango akupeso ka kezeli ya 500 billets or que na chaque lias asa bimisi mbongo boyete sikoyo ler sikoyo kupesa mutu wana mbongo otali boyo muniki kasi bande ko ngana zu mbongo ndenge nini ekomi mbongo akozanga boy nzambe pona nini basalinga boy moi pe uzungo kuna okene ko bisa eska akondima te yo kusala nini nzambe na ngai kulo bongo te soke ko lobi nzambe na ngai pona nini basalinga boy nzambe wani siko place azeli atelemi nani Gaston leka munini nzambe pona basalinga boy basali nini nzambe azakotala bapesi ngai 21 billets au lieu 25 mais nani asali boy asa papa na yo ako intervenir te siko lera ko intervenir akokende siko nzamba akokende siko pa ya mutu wana kesier wana oyazo degrene mbongo wana atalabi yonde uzo monisa mwana na ngai pasi est-ce que moi swana kuzelonga est-ce que musali ne wana ekende liboso zambe akopinir mutu kaka na musala na ye ndeko mwasi wana nazo ebise bino la vérité musali wana ekumelete mingi bingi bakendaka akosala ndengo wana 3 fois 4 fois nzamba talabi c'est comme ça que vous faites nzamba longole na musala mais mwana mwasi oyo azangi mbongo pona nini mwana mwasi oyo abebisi susu na mbongo pona nini parce que asali mabe parce que ayibi na kati ya musala na ye donc avant elle était bénie après moment wana elle est maintenant maudit parce que sali maudit musala wana ekofi akomi chômeur nini yango ezangisi mbongo makamne mabia asali na kati ya musala na ye Zamba kupambole mutu na musala na ye, zamba kubebisa pe mutu na kati ya musala na ye. Amen. Bozo mona tuzo tana bino malembe bomo na place yo muko ko rêver place nini mabe na ewuti. Place nini pourquoi ozo sanga mbongo? Pourquoi okumi na makambo? Papa, toke na pasenga 1 Thessaloniciens 4:6. 1 Thessaloniciens 4:6. Ezolo banini.
1 Thessaloniciens 4, 6. Et ça le boboye. Bandeko botala total bien mokana zamboy. Zamba zo le boboye. C'est que personne n'use pas envers son frère de fraude et de cupidité dans les affaires. Balubini mutu mokote, zamba lubina bino. Mutu mokote et pas y déconner frère na ye o bosa na ye. Que personne n'use à utiliser envers son frère et pas y déconner yo et pas y camarade na yo de fraude des amouyibi, qu'on fraude de konayote dans les affaires. Dans les affaires. Et affaires zanine et le cause sale. Côté cause sale. Des affaires no sala. O sala affaire nin te ngana teka kana zanto, o teka kanin ngana teka ka tombola. Ah, frère yo sala kanin te ngana teka ka nani masango. C'est ça votre affaire. Ce qu'on zambazolba, frère, n'usez pas de fraude. Conseil la fraude envers ma frère nayo, envers ma dekonayo et de cupidité. Cupidité za moyibi, ba pession bongo, pour son gelango. Parce que le Seigneur tire vengeance. Batal makambo. Zambazo benin, il tire vengeance. Zambazo se venger de toutes ces choses. Na makambwana, zambazo salanini, azako se venger de toutes ces choses. Comme nous vous l'avons déjà dit et attesté. Zambalobe na sina yebisa kibino. Ngai zambe de naza tata na bino. Ngai zambe neza na tata moko na kati na bino. Alobike ko sala fraude te envers votre frère. Pourquoi? Parce que ngai moko zambe je me venge. Makamna uti ko bisibino yangoyo ya makamambongo. Oya ko se venger ezali yote yo baibi yombongo ba misiba alias. Mais zamba alobike ezali wana skoyo ezali kambona uti comme ya zambe ye moko. Frère, n'usez pas envers votre frère de fraude et de cupidité dans les affaires. Comme ça la fraude était, comme ça la moïbité dans les affaires. Parce que le Seigneur tire vengeance. Oui, il faut se venger. Et le Seigneur tire vengeance de toutes ces choses. Zamba lui que assez abisa que bino assez acheté attesté et ça les bongo. Vous utilisez fraude. Zamba ko venger yo. Yo ko utiliser fraude ndengeni. Yo ko longwa wa OK ko somba masango. Tozo partager na maman sekisingai to sekaki po soki to silisi matin bon maman a moi déplacement moké. Alors après matin a passé tozo partager na maman lubi me papa makambo te wana ndezo bomba na zamba. Tozalaki pe na maman moko boya zolba papa makambo te wana oyibi ngana longwe na ke ko somba masango. Masango de basoma kama masango ya poussière pour ya kusana go fufu. Alors maman lui que lera comme pas maman azoteka maman fufu wana. Bozaka na ekolo, ce qui peut le colo, ce qui peut ekolo. Alors lui que papa yoka. Kuta bisingaki papa, lero kozonga makambo yo, beta set encore place wana. Des places bana zamba zo kangama. Alors lui que maman wana siko azo ekolo. Omoni fonango ce quoi azue kolo ya mibale achena kati ya mususu wana. Ce quoi lerio na libando ozomona kaka eza ekolo moko. Mais fonango ayeko tie kolo mususu a sali soki pa souder soki pa chena na moto. Ce quoi yo soki ache masango place wana yo komona te. Soki yo moni ozokanisika masango bandi likolo tina se. Zokande place wana ache kolo mususu na katikati wana. Oyo eza ko empêcher masango ezala mingi. Sikoyo le raza kotoka boye acheli yo akobalula boye te balomo boye azozongisa po yo mona na kati te azongisa na kati ya bassin atoki mususu. Sikoyo le ra kotoka mususu wana yo monike eza kotonda zokade na fona ngo eza kaka muke fo eza muke akozwa acheli yo lisusu azongisa mukaka ndenge moko. Abi papa le ra silisi natala masongo na somo bikolo mitano mais soki kaka otali bikolo ezaka lokola bikolo mibale tala place mabeno zowuta leri sikoyo ozosala ndengwana ozosala mwana nzambe mwana nani nzambe akosala nini akose venger il tire vengeance de ces choses mais leri nzambe akotika vengeance de ces choses mama yo okende liboso mumbongo ne okende liboso oh nga nazosambela papa nazokende liboso te nazoteka biloko ezokende te ngai okokende liboso ndenge nini nzambe tire vengeance nzambe akoya wana azotire vengeance de ces choses nzambe asia bisiki bino il tire vengeance nzambe akose venger mama yo ya solo sala malamu
mwana na ngai kosoma masangu yo sikoyo osali ye ezalazala makambo osali eza bien te yo okomona mombongo no pe okende liboso te nde loko ya bato ezokende liboso te ngai sikoyo nakoya koloba te ke non papa yaka tosambela zwa te ezali zwa bénédiction te ezali mama longole ekolo wana shaya bien ekozala nango automatique bomoni bénédiction ezali nango automatique nayebisaki bino la fois passée vous êtes déjà bénis. Zamba, quand il a fait Adam et Ève, Zamba lui dit qu'il les créa et puis il les bénit. Donc, on s'est déjà béni. Et le quoi ils ont ça que bénédiction mon angoté. Et c'est les macambo tozoteka, tozoteya. Des osal que ozo que les bosote. Batwa na basala kandengwana ke bon, na tisha boye e koloboye, na iba masango. Basi basoma mutuka, basoma lopango. Yo posala makambo na, osoma ndako. Ozo continuer kaka nango. Ozo continuer kaka nango. Bwebisa ngai ba osala mumbongo oyo kala mingi. Ezala ye utasali mumbonga boy. Ezala yo papa menisier. Bwebike ngai mukono moko boy na ke pa menisier ana kitambo eza passe. Papa nalingo sala ngai armoire moko boy ya bien ya bois noir. OK papa sans problème. Mais bois noir il kotaka cher ngabi oui mais nalika ka bois noir. Pour place il faut na chango eza biloko noir na nika ka bois noir. OK d'accord. Sikoyo bongo combien na futi mo pasa la ngai eloko ya bois noir n'est-ce pas botala mde ko menuisier wana akei asombi ba mabaye na ye mais asombi bois noir te asombi ba mabaye mususo ya pete soki mabaye oyo kutaka moins cher aye nango asaina nga armoire si armoire sikoyo papa zo siko couleur noir pakula wana pakula bien bon est-ce que armoire est comme ya bois noir Yesu kita na lola mukile kufi. Menuisier pakula bois, pakula couleur noire ti. Na téléphoné armoire nga bois noir est comme prêt. Oui patron est comme prêt. Na keboye nga ko na éviter. Encore bato na baby kosala musala bangwana bien. Apakoli noir mo nga pe na koyimbo na bi na sepeli. Bon, lile kaka na memi yango parce que bwana epesaka pe. Le na memi yango po na tia na coffre. Na oki peso pesete. Papa me disait, esa bwana, oui, esa papa bwana, mais nazo kezo pesete. Peut-être parce que kauki malamu. Donc ce que kauki malamu pesaka te. Donc esa vraiment bois noir. Ngape na ibi ba noir boite nazo yango na na ndako. Bota na komi na ndako. Le temps ya kuluka moyen na classe yango. Comme il comme beaucoup chrétien les chrétiens wana couleur elongwe natala boye Yesu ça passe les gars n'attendent pas bi papa wana soki na keme dizona soki sambon ngana les gars na bi Jésus pourquoi ça mais l'air dans le but Jésus wana Jésus a dit je vais tirer vengeance de ces choses. Ngai na kozonga te mais Zamba lui que ngai je tire vengeance. Pourquoi? Parce que Zamba lui que personne ata mutu moko te aïsé ya fraude envers ses frères. Pourquoi? Parce que ngai moko na ko tirer vengeance. Les Zamba ko tirer vengeance. Oya loki o wana mbongo kufa. Ezali papa lekite, ezali kokote, ezali tante te, ezali Zamba ye moko da frapper na malédiction. Pourquoi? Parce qu'on peut de couleur noire. Verset Yangoy. Dieu dit qu'il tire vengeance. Il tire vengeance. A tirer vengeance, yo comme na bola moté. Olingi mbongo no kende. Olingi bois noir. Facteur muto bois noir. Parce que mbongo asinga kinga zelki ya bois noir. Ngana PC mbongo ya bois noir. Sikoyo. Eloko nini asali. Alingi sikoyo. Asomba ya bois muke a bénéficier mbongo ebele. Na kulinga ko vérifier mbongo ebele, qu'est-ce qui va se passer? Aselinga eloko amabe, Nzambe pe a sepelité à se venger. Mbongo ne ukeni bosite pour la nini? Bible solo baboye. Na 1 Corinthiens. La nature ne vous apprend-il pas? Nature c'est-à-dire makambo mukili ete yakabinote. Tolo banane. Tozana ba orange. Ozana sali na we oche ba orange 20 la kitoko
ozwi sikoyo orange ya mabe otie likolo na yango ekosala nini? Ekobebisa nyonso 20 dans la Bible ezolobaka bino la nature ne vous en prend-il pas? Est-ce que nature ata makambo mokili ekolakisa bino te? Tata wana nga na futi mpo na bois noir na pesi $100. Bois noir ekutaka cher papa, combien? $100. Na $100 na pesi ye. Ye sikoyo oli asomba eloko ya bois noir ake kosomba ya eloko ya $20. Sikoyo azwi différence wana mbongo ya mabe. C'est ça orange ya mabe. Azui asangisi yango na mbongo na ye azalaka nango. Qu'est-ce qu'il va faire? Mbongo ne kusare nini ekobeba, tout sera pourri, biloko nyonso ekobeba. C'est ce qui s'est passé na maman moko boye. Maman wana naza kote ya yo, maman wana atali aleli. Abi papa soki na yo kakamate yo. Bele mbongo nanga ekobebite. Maman wana azalaki na poto azokende Dubai. Azokende Italie. 3 fois par mois. Soka ke semaine oyo, 2 semaines akei le sous Dubai, ake Turquie, asombi biloko. Avant biloko esombe, avant biloko eya, basi ba pesi commande. Ake écoute na mbongo abato asombi biloko ezonga. Lakini ak 7 magasins. Magazawa akoya na biloko ozomona vraiment mama azopema ya solo. Biloko ekoya na conteneur. Avant we koma asas kakisi mbongo akeke ozomususu aka ndenge wana tout marchait très bien. Mais maman ya ko ndenge nini? Bate kuboyo kangai. Boyo kangala. Maman ya badiku kosala na ba conteneur ko kende 2 fois par jour, 5 fois par jour, par semaine. Et comme au lieu à 5 fois par mois badiku kende poto, et comme 4 fois par mois. Et le groupe 4 mois et comme 3 fois par mois. Et le groupe 3 mois et comme 2 fois. Ce qui au moni na kati ya vie na yo mbongo bandiko kita. Makambo bandiko kita. Tellement na nwana. Posez-vous des questions. La bandiko kita boye ndenge nini. Et nous koni nango esali. Là déjà malédiction ici ekangi yo e bandiko kende otie kotiko maboko pamba. Ce qui au moni na kati ya vie na yo. Et lo komoko bandiko tambola bien ndenge wana papa maman. Non, 2 fois te. Tellement pose-toi des questions. Okomona oko découvrir place nini mbongo de place nini mabe koti na kati na yo. Mama oyo azokende Dubai 5 fois akomiko kende 1 fois. Qu'est-ce qui se passe? Mama dinga kende Dubai mukolo mosusu. Ndeko moko abi mama comme yo nanga to teka biloko moko. Yo teka kana zandu. Menga na teka ka na ngaba. Comme ozokende olena dépenser mbongo abiye zwaka ka $10,000 oyo. Sombilanga pe biloko tel oyelanga. Te problème ezate. De connaît aye a payé $10,000. Asombela ye ba bilamba biloko ifala som. Mama keyi na Dubai. Comme mama wana asomba ka biloko ebele, aza déjà grande cliente, batekele ke biloko pe ba pese ke ba réduction, c'est tout à fait normal parce que comme cliente monene. Mama pese $10 na fonction que sombelanga ba vesta mibali oyo comme kone kutaka $100 ngana koya koteka ngwa toteka ba $200 mais kone ezeli $100 oya Turquie oya boy mama pese $10,000 pour sombele ba costume wana ya $100. Ce qui va faire à sombele 100 costumes. 100 costumes na moko $100 ça va faire $10,000. Ba pesier $10,000. Ça va faire 100. Ça va être tout le 100 vestes. Veste moko $100. Ça fait $10,000 papa. Naza kama na mutu esile na mte. Nabi 100, asombi 100 vestes. Veste moko $100. C'est qu'a payé $10,000. Voilà, a payé $10,000. Maman a accueilli ce qu'on na Turquie pour la somme. Comme à grande cliente, au lieu de somme na $100, bateki yango na $60. Parce que somme biloko ebele. C'est tout à fait normal. Sikoyo azongi. Maman wana sikoyo, en principe, il ne faut pas user de cupidité. Les rakozonga. Soit aux mbongo wa mama wana, au sombilier, mbongo ezalaki ya 100, au sombila ta 130 vers. Tu dis maman, place na kendeki, ta la prix na sombi nango yangoy.
Donc, la somme est à 100, la somme est à 130 versets. C'est ça l'honnêteté. Maman, est-ce que la Céline, a somme à jusqu'au $6,000, a somme les 100 vestes. À jusqu'à $4,000, et comme il y a. Les raisons. Maman, veste, na il y a 100 vestes. Ah, maman, merci beaucoup. Maman, j'ai 100 vestes, et pas y a de quoi na abadi côté kanaye. Maman, il bine le côté. Maman, après ce qu'il y a 100 vestes, il y a 100 vestes. Ça va, merci maman, c'est le malam. Mais Zamba Lola, azala kiler ba pese que $10,000. Zamba Lola, azala kiler razo futa gona 600 na $60. Zamba taliabi, ah bon, tu uses de cupidité envers ta sœur. Après si on bon pour somber la yé, mais zo qui c'est bon tikali ou bien pas que c'est ba veste. Yo sikoyo ozina $6,000. $4,000 aux gens sikoyo oyeko bakisango na mbongo na po eko bebele. Donc aux yeux orange ya mabe au sango na ba orange no ebele ya kitoko. Voilà, Nzamba le dit que la nature ne vous apprend-il pas orange ya mabe oyo o tchena kati ya ba orange no 20 na eko polisa ba orange nyons. 4,000 ya bateau yo zu ya mabe wana. O sango na $100,000 yo sala kana mbongo okokweya akweya ki la nature ne vous apprend-il pas mukile na kisaka pilote okokozwa mbongo ya mabete pour que yo soit na mbongo ebele o sangisango na mbongo na yo ezali orange ya mabe o sangista ba orange mabe nyoso te kopola mbongo no ekosila okokweya mama oyo abano kende 5 fois na Dubai akomi ko kende 4 fois parce qu'à partir du moment wana Zamba frappé de malédiction. Malédiction na uzonga kana musala na yo. Oyibeleki wapi na musala wana. Kaka na musala wana Nzambe akopinir yo. Ezalaki 5 voyages, et comme 4 voyages na Dubai, et comme 3 voyages, et comme ba boutique ezalaki 7. Oh, comme ce que biloko za mingi te. Bon, natika na boutique moko natika na 6. Et comme wana te 6 tikoyo elongo 5. Mama abandi ko kende malembe, abandi ko kende, abandi ko kende ko degrongene. Ti atike na magasin moko. Oh, baloki ngai. Nana loki yo. Nzambe muta loki yo. Parce que Nzambe muta lobi ke il tire vengeance de ces choses. Oh, tata mwasi wana banda yepa na ngai. Tata mwasi batute, ba muna pe passe ba tata mwasi. Ata sale le côté. Même Satan ta moko boye, atali yo, okomi kolela o Satani na seli boye. Au moins, quand Satan est bien, Nzambe, oui, Satan. Est-ce que Zalingaï, Satan est en goyote? Satan passe pour les gars. On quoi accuser Satan alors que Satan ça qu'on a quantité. Oh, Satan n'a pas critiqué le gars boy. Au moins, Satan quoi il s'appelle Nzambe. Nzambe, vous me comme on silka yango. Est-ce que Nzana katikuna? Te Satan va dans les zana goyote. Yo mokonde uluki makambo. Yo mokonde aussi bo mamabe, o sangisango na ba malkitoko. Makamuni nango yo sali. O esali ke lelo vi na yo mbongo ekoi par terre. Makamuni nango yo sali. O esali ke vi na yo ezo ke delibosote. Makamuni nango yo sali. O nanango mutu asa ko se plaindre pa ya Nzambe. O lelo vi na yo ezo ke delibosote. Mitala malamu. Papa tokotala mon kande ya proverbe 28-24. Dans le proverbe 28-24. Bozali wana na bibino mukolomo boye na teka litoyo to tikina mama evange aye heureusement azate fona lobango azate mama evange aye afukomi abi papa sambele pona ngai na sambele pona eti abi Mateo sali etushenga mingi bozali wana bosala kanini botala verset. Celui qui vole son père et sa mère et qui dit que ce n'est pas un péché est le compagnon du destructeur. Compagnon, c'est-à-dire la table na Satan, la satanique. Balbini, c'est lui qui vole son père et sa mère. Yo! Nandak. Oh! Vestwana ya papa, comme awuti musala chango ana peut-être bon cause na kati. Au côté na kati boye, aux veste, au tali bambongo zelwana peut-être ba 20 ata 5. Obimisi moko otike 80 obi akoyeba te o voler papa na yo olobi ke non aza papa na ngam moko ezali péché te
Maman bibi boye, maman ya chesak boye, le muso akena ko se soulager, bala mo bo kimi kra ofunguli chenet. Ba maman bazalaka na tuma saka na bangwana zalaka ofunguli to sito yebi, ofunguli chenet tamunene. Siko fota na katika na kamwa chenet tamuke pe zalaka. Ofunguli kako ya muke wana, otali ozi au degré no. Après tout azama maman ngai moko, eza péché. Moyibi. Zaba lubini. Albi c'est lui qui vole son père et sa mère. Et qui dit que Ezali péché impossible. C'est un compagnon du destructeur. Destructeur Azali Satan. Si on a temple na Satan, yo peut commettre Satan et longo. Donc on commet satanique. C'est un péché grave encore. Oh, asa mobile nangai pour mes athées 1 plus 1 égale 1. Te côté wana 1 plus 1 égale 1. Te uzango yibi. Oh, mais même c'est non comme seul. 1 plus 1 égale 1 wana, c'est dans l'esprit. Et ça en autres temps. Les maman aliaka na ndunda kuna ekotaka na bunanga ekotaka te maman tinga ba vidéo place azali kitoko aza ko enjoy tout ça azola sabi papa awa makambo kitoko ngabi ndengo zolia wana eske ngaya na zolia o 1 plus 1 égale 1 te lokuta oyibi mobali na yo oyibi papa na yo Oyibi dekonayo, c'est un vol. Ezali vol. Zabalubi, il prend vengeance en ces choses. Oya koyiba papa naye, oya koyiba dekonaye. C'est lui qui a usé de fraude. Ezali maman, ezala papa, ezala mobile, ezala ndeko. Zabalubi, il prend vengeance. Dieu se venge. Zamba côté le mal. Ce qui se cause zamba telemi, zamba ye. Papa, yo côté mi la wapi. Ce qui zamba ye ko se venger pa na yo. Yo ça n'a pensé à côté mais pas ensemble. Biloko ne ko beba. Commerce ne ko beba. Makabonyo surtout par terre. Pour nani parce que oyibi. Tu as usé quoi? Des mensonges. Tu as volé quoi? On naibi papa nanga, naibi maman nanga, naibi te. Oyibi. Oyibi kambo boy sala kanga pasi. Ezali na bato bafutaka ba retraité. Tata moko boy ezali agent payeur. Agent payeur au bafutaka ba veuve obi que soki mutu aza fonctionnaire a kofi et cause la veuve sikoyo bakendeka kone sikoyo kozwa tumwa mike miko bapesaka bangwana bebota la tata wana agent payeur wana ba mama wana koko mama moko boy parfois 80 ans parfois 70 ans ba komeme na loboko ti na fonction publique kuna poazwa parfois 30 000 francs nde mbongo bafutaka ba veuve 30 000 40 000 francs ça dépend ya grade ande konayo. Mais au komona papa wana mama wana koya teli mwana banda tongo ti 14h sima ko ebisete mama mena listing na moni kombo ebimite mama kanga motema ebimite papa ko na kolia ndenge nini papa mama me ebimite total 100% pasi mboko yo to ebite soki to kobika ndenge nini lokuta papa wana sikoyo azongisi mama wana place ya mama wana ye mukwa signer na place na ye. Asala kabongo 100 veuves, 200 veuves. O bazo ya wana azo signer, awa changer signature, kuna changer signature boy, kuna sali. Dikoyo le pe wana kubima, ya kubima na $1000 na poche a tie. Bongo banane ya ba veuve, ya ba orphelin. Pasi mama, pasi. Mama wana zo kenda zo zonga zo lela. Zambe nangai na kuvivre ndenge nini zambe bimisa mbongo nangai zambe akotale bwa bime mama na sina bimisi mbongo na yo yango yo kombo za na distingue mama kolela te na sina bimisi mbongo za na distingue mais kasi ba pesi opona nini bakene kotala bwa na distingue zambe atali amoni muto asigné na nango asigné zambe amoni ka agent payé nda ko signé te malédiction moko ko sakana te papo ya kufaki hypertension moko ya kufi na bureau nani makilezo sanga na zolo ezo tang zaba frappe mabe pona nini boye ngana zo kendi libosote musana ngezo kendi libosote mais Dieu prend vengeance à ces choses zaba zo tele mabiloko yo zaba kotika yo te papa zaba zali zabe na yo il prend vengeance ata yo yebi elokote na utuko lobakaya mama ba yele qui est sans veste. Il y a ibeke lokotin, il y a commandé sans veste, bah il y a sans veste. OK. Pour d'ailleurs premier zate, mais zambo ya monaki, il se venge. Aguti kayote. Mumbong wana mama kendaki de 7 magasins, ti un magasin,
ti magasin mosusu wana wapi client bazate magasin ekangi tozo solo na mama zolo akomi kolekisa kaka ba photo oyo na magasin na sombaka na Dubai oyo ngana akomaki kosomba ti na usine parce que akomaki na niveau que quantité zo senga bazana bango na ba shop te bazo biso siko yo kende na usine mama mlisiko bandi ko kende na usine azokoma na usine azokomande na usine bon ba chemise à boye nde bato basombaka mingi 16 pesa quantité telle ba chemise à boye 18 bato basombaka mingi te bato minene bazamingi na Congo te pesa quantité telle abandiki kosomba na usine vi niveau ya zalaki nango mais pona nini mamo ya kwei azwi mbongo ya mabe asango na mbongo ne ya kitoko. La Bible ne vous apprend-il pas que ce que zumbo mamabe osangisi na orange ya kitoko nyoso tu ekobeba nyoso tu mbongo ebebaki mama wana akweyaki. Voilà, je vois déjà que est commis kopusana est commis déjà dans 5 minutes je vais clôturer. Makambo yonde ezo salake mumbongo ezo kende bosote. Nazo seke eloko mubo na kanisa ngo na seki. Tozana mama moko tozo solelne le na te yaki mate oyo abisinga papa makambo teyi nga moko nazalaki victime nango nga mama ilikamu na bi papa nga na ke kosemba semul pour que nazo semule nde toliaka na ndako papa na keyi e pa ba mawana na pesi bon pesa semul na sombiti ba pesinga semul na ina ona ndako siko le na che semul na mona ndenge semul esalaka semul ezo sala ndenge salaka te siko natala boye na kati zokande basangisi semulu wana na farina masango atali boye mais on dirait masango atali bachetu ma semulu muke bayo kozo siko masango ebele babakisi pour que moto asoma na valeur ya semulu or bloko nyo swana za semulu te semulu bacheka ka muke ebelo na sa masango mama avandi atali siko na usale ndenge na ya bulambelo mbali nanga ndenge nini azunyo sotu abwaki moteme sali epasi non est-ce que maman ya teka ka femulo yo akokende liboso mamoyo azali awa parmi na bino ekokuzala semul ekokuzala yo sala kele mususu akokende liboso te maman yo okotala vie na ye akochanger ndako te peut-être na ndako na ye eloko te akosomba lopango te. C'est Satan azali miroir azolakisa que non soki oyibi boye otie semulo sanksi boye oko bénéficier $50 likolo sala bongo soki suka yipso mo vi ya soloko o sali ndenge wana bup o bénéficier $50 lero aussi $50 wana Satan siko ya moni déjà kokomi faible akokende ndenge azongi sikoyo amoni mwana no alali a cheli zaka apesi fièvre bande ko mwana alale ki bien ndenge ni ko zotune komi moto bande ko memene pa munganga o me pa munganga maman il faut nano basa l'examen akoko sala na boyero $50 wana ekei e pa boy donc komona maman na ko évoluer te lobi fa bande na kwa 0 asala ko ndenge wana akende sikoyo boy ayibi encore lisusu ake boy asala encore ndenge wana kakabongo. C'est ça vie ya bana nzambe, c'est ça vie na bino place kangame zeli makambo mabe parce que nzambe ye moko dazo punir bino. Mama jour moko boya ya zolela bi papa nalinga koswana te metayer oyo na ebite nzambe kaka apambola ye wana ezali pamboli te to monaki bino wana ezali mama azo pambola te azo modirie mama amemi pièce ne ya elamba oke pesa tailleur c'est langa libaya modèle boy ndeka ka bino ba mambo sanga mabaye wana mukoloni yaka mukolotel batona encore soka biso mardi dans 2 jours yebeka dans une semaine après rendez-vous ti mama kei mama jusqu'au yo libaya mama meka libaya ezoko kate muke makasi papa nengo tongeli yango te parce que ça ta biteni comme ça nakoko bakisa ta na mupanzi parce que biteni ezate. C'est-à-dire que tayer wana musale ne koteka bazoba siko lera koma ke pa na ye amuni papa wana sali ba maputa zoba ebela azoteka wana webi ba maputa zoba asangisi donc ye musale na ye oye il faut dégrainer les puta na yo pour que atikla na ba parti siko sima sangisi ebele asali zoba siko yo abandi koteka mama atala kaka bona bazoba wana amuni pe na ilamba nepe ese komi zoba
Ah, bandeko, eza passe. C'est ça qui bloque votre vie. C'est ça qui fait que vie na eza passe. D'ailleurs, oyo soko tali vie ne malonga te. Papa ovanda kwa pe na zana kiseso. Kiseso eza mabete, eza zone. Mais papa oko évoluer mon colonie, a ko évoluer parce que Dieu prend vengeance à ces choses. Oko sala ndenge wana, ler mama vengeance zongi azolela. Papa ce qu'on a sala nini? Liba yo pe moyen na la tango ezate. Na ko la teloke ekanga na zoto boite. Ngabi mama siko ko sala nini ngabi tika ngo kaka lokata bluze obana ko la tango na mabaye. Papa na usala kaka bongo. Azui abwaki yango. Est-ce que ça malamu? Est-ce que tato ya kokende libosa na musane ya tailleur? Est-ce que tato ya komona bolamu? Non! Asali ndenga wane pa ya mwana zamba. Leri mwana zamba leli papa zambe pona nini basali nga boy. Zamba telemi. Soki nazo senga bino eloko papa mama. Esali une chose. Kolinga te place yo vandi wana mama. Place yo vandi wana papa. Mutu moko quelque part atanga kombo na yo. Eloko wana nde source ya malheur. Leri akotanga kombo na wana c'est-à-dire azotanga nzamba. Leri nzamba akoyoka, nzamba akokita. Zamba va prendre vengeance. Zamba koyoka parce que mon toit a invoqué Zamba. Zamba lui dit invoquez-moi. Je vous répondrai. Mon toit no salier mabe. Place où est-ce qu'on mon toit na belil ah Zamba nanga pour ne pas boy. Il a invoqué Dieu. Dieu a dit que je vous répondrai. Na réponse ya ye Zamba moni que non, il va prendre vengeance de ces choses. Tout le monde on a 1 Thessaloniciens. Quand Zamba ko se venger que panayo. Les rakoya ko se venger panayo. Okotele na wapi. Avant, tu étais bien. Maintenant, tu es maudit. C'est ça, Caïn. Caïn, parce que c'est le boy. Caïn, parce que c'est le boy. Caïn, autant que c'est ma kelande konayo. Maintenant même, hier, tu étais béni. Maintenant, tu es maudit. C'est ce qui t'est arrivé. Avant, vu nos alaki malam, l'air au bandit qu'on fraudait na écolo, yamasango. Zamba tala bien bon. Avant, tu es béni. Maintenant, tu seras maudit. À partir du moment où tu n'as plus de richesse. Quand tu sais que tu as des richesses, il faut te les sous. Le minimum pour vivre. Mais moi, on progresser, on a la richesse, c'est-à-dire on a l'économie. On a l'économie parce que pendant les lots qui est maudit, la terre ne te donnera plus sa richesse. On a une richesse, mais tu auras de quoi pour vivre. C'est fini. Tu vis ici. Richesse que vous sont bons, tu as pemben pour que le lendemain, on comme riche. Exacté, on comme riche. Pourquoi? Parce que tu as mal fait. Et c'est ce qui vous arrive. Et là, on est sali pour nous. Parce que tu es frappé de malédiction. Malédiction est où tu as. Peut-être au Bossani. Peut-être au Bossani. Au Sali Makam, au Bossani. Aux alaki na université. Batubazo tang. Yolbi ah. Gako tango ezapas. Na kende ko somba ba point. Ça va? Kende somba ba point. Au sommet ba point malam. Au silisi. Au sommet na diplôme. Ce qu'on soit moussala. Zambazo tale la yo. Est-ce que le diplôme tu l'as mérité? Et que ça reflète ce que tu es? Voilà d'où vient le problème. Voilà, place Zambazo telema bananaye. Zambazo lubake. Il prend vengeance à ces choses. Tout ce qui s'en a Romains 13:8, papa, na moni ngonge telemi. Romains 13:8. Romains 13:8. Oh Jésus. Zambe qui tout ça là. Romains 13:8, tout ce qui ça va là. Romains 13:8 est sur le baboy. Ne devez rien à personne. Bozoka, ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns les autres. Car celui qui aime les autres a accompli la loi. Ne devez rien à personne. C'est-à-dire que Kozalana, nyongo na mutute. Pourquoi? Parce que si vous avez quelque chose ya mutu, vous avez le esclave ya mutuana. Mutuana c'est quoi? Azana ascendance sur vous. Zambalbike ne devez rien à personne. Mutoye kosombe eloko na yo. Oteke eloko na normalement. Parce que tu ne dois rien. Mutuana kobele na nzambi likolo na yo te. Ayaki kosenge eloko na ye. Ayaki kosombe eloko na yo. Yo ozu eloko na opesier. C'est fini, c'est bon. Tu n'as rien à personne. Sinon, aimez-vous les uns les autres. Est-ce que ceux qui ont l'ingine de konayo?
Les rakoya côté ko senga masango pana. Yo côté que les ya faux. Au côté que les lo quoi bien. Pourquoi? Parce que tu as l'amour envers cette personne. Ce qui ne connaît pas bon, papa, ozo kende lufu hein, maman kende le ko somba lufu ana, somba oyelangai. Oui, okei, ozui, oyelié. Et ça malam. Mais ce ko yelié te, ça mabe. Et ça mabe. Tata moko boye na ngina suki sawana bandeko. Alongo ake na ba maison d'échange. Un diamantifère. Botala nano un diamantifère. Auti kuna azalaki na mbongo na auti kote kebele. Akesi ko kokota na ba maison d'échange ya ba libanais. Akesi ko wana apesi po ba changer mbongo. Ba pese dollars, akeko somba dollars. Il fallait ba pese asomba $5,000. Azui ba franc ebele apesi na keserwan. Keserwan tangi ti esili. Atangi so bonbongo. Sikoyo au lieu de payer $5,000, à cette erreur, ça arrive à payer de $6,000. Tata wana, ozo mene soki ozo changer bongo. Soki mutana ozo tanga bongo. Yo poza wana ozo talat. Les ozo tanga bongo wana, demantifero na tali amoni ke, avec 6,000 on dirait. Azo tanga tanga tata wana sisi bongo abibon, a payer. Ye pas un bongo na maboko. Abandi ko tanga moko ti amoni ke za 6,000. Abandi les sous. Tangi, amoni que ça 6,000 à 5,000. Azumbongo, a tient enveloppe, a tient poche, a keindako. Ah, albi que zamba pambulinga. Non, maman ko sala bon côté. OK, bénédiction bongo zongi ça. Et ça la piège à diable. Kolobate que non, o ezali bénédiction ngai. Non, Dieu ne bénit pas ça comme ça. Ezali di pambolité, ezali mawa, ezali piège à diable. Parce que papa il y a zumbongo na kenango. Yebu tozalaki na mbongo bele. Lui qui était diamantifère. Pourquoi kotisi que c'est royo na makambo boye? Pourquoi mondisi pas si boye? Parce qu'il est que c'est article. À la fin de la journée, à sali compte pas ya mondele na ya libanais. Mondele atali habitant, $1,000 des osaria habitant, et ça ngandengini. Batali bongo boye. Tala bo changer boye. Bongo boye. Mais ce qu'on $1,000 hein, et ça te. Tata Simi Moto. Libanda, il avait 9 enfants. Moussala est koufi. Moussala est koufi. Azongi nandako. Aibisi mama, ngaya wana kwa ili makambo. Babengana na Moussala. $1,000 est bungi. Nazo comprendre te, na changer na batu ebele, mais na ko comprendre te eser erere et salami wapi. Moussala sili. Papa koti chômage. Misala ya paso ya kuzo Moussala wapi. Lera za kolela na ndako na ye Zambe likambuni na ngubo yeli ngai Zamba kitina lola tali abi diamantifero wana ye mutu na pambuli azozo mbongo ebele bo ye mutu na pambuli na pesi ba jama ye mutu na pambuli la $300,000-400,000 ye mutu na pambuli za na ba parcelle na ba pango. Pourquoi kolanda $1,000 au lieu azongi ça amoni musu mutu na passe au sali bongo. Dieu prend vengeance à ces choses. Zamba zui tatawana a tient na prison satanique. Akangeliye musalene ekufi abandi ko kende bo kozonga boye ba perte ti le ramoni kasuki place bana usamba liboso ayabi. En tout cas pasteur nazo comprendre te balokingai nazo comprendre te vie nangai vri nangai tala na kusomba jama boye mabe na kusala boye. En tout cas pasteur nzambe nazo lobanini nzambe nangazo lobanini tuture nanu nzambe totuni nzambe zolubanini tala mwana na yoyo azosala alobi ke vina ezokubonga te lere to sambeli prophète atalbe abi nzambe azolekisanga boy tozomona na prison satanique tomoni ba prison basali re boy na ba barre de fer tozomona na kati wana osimbi ba barre de fer boy moza na kati ya prison tozotuna nzambe likambo to za na prison pona nini nzambe azolekisa puisque mukongo moko boy il y a 3 ans. Botala mukolo salaki kokoye wana sadi 3 ans. Il y a 3 ans, akendeki na biak na Forescom. Place wana kese zalaki akeko changer bongo. Bazongi selaki $1,000 de plus. Les bazongi sele bongo wana salini. Azumbongo ya mabe ayeko sangisango na $500,000 ne bongo ya malamu. Azu orange ya mabe asangisango na orange na malamu. Qu'est-ce qu'il devait faire? Yangwana nyoso tu epoli. Po ya telema. Il faut aloba le camboy. Il faut à réparer le camboy. Papa,
Tu te rappelles, il y a 3 ans? Oui, je me rappelle. Ndema kamozamba lupi. Mutwana tisikoyo. Azwa musalete. Mabolonge zaka kanase. Zambe nangaye. Pona ni nusalinga boy. Mutwa se rappelle. Je me rappelle. Et loko bominga nagwana. Nde yangwana loko bomiyo. Commerce le kufika likolo et loko wana. Zamba modirio. Avant, qui était bien. Maintenant, Kayen. Le sol ne t'apportera plus de richesse. Maintenant, yo papa. Ozimbongo yo. Otiena katina yo. C'est fini maintenant. Tu es tombé, tu vas tomber maintenant en faillite. Avant, tu étais béni. À partir de moment-là, tu es maudit. Papa, Lukimbongo, à tek biloko, il fallait à tek, à mes $1000. Place to zalaki, to téléphoner, on téléwan. Est-ce qu'on peut venir te voir? Oui. To yewana. Obandaki ko engager mutu moko boy. Oui. Na bengana ki moyibi, ayibaki nga $1000. Te, ayibaki te. Il s'agissait de ça. Ah bon? Ah. Yangwana, Moutouana, ayo condiment, de azok $6,000 en yangoy. Oh! En tout cas, c'est vous les Congolais maintenant, j'accepte, vous êtes quand même honnête, hein? Vous êtes pasteur? Oui. Ok. Est-ce que vous aussi la moussala? Oui, il n'y a pas de problème. Abengi tatawana, papa bani moussala. C'est ça. Et l'autre vous n'usez pas de fraude. Papa zongi sango to tanango ya suka, 1 Thessaloniciens wana. Zongi sango to tanango ya suka, comme ça bande ko ba ko telema to sambel. Zongi sa verset wana, 1 Thessaloniciens. 1 Thessaloniciens 4:6. Zamba le biboye, c'est pourquoi personne, mutu mon côté, n'use envers son frère. Ils n'allaient pas à Naye, ils n'allaient pas à Ndeko, ils n'allaient pas à papa, oh Naïbi, Mona, ils n'allaient pas à maman. Et personne n'use de fraude et de cupidité. Cause à la cupidité, papa. Cause à la cupidité. Batindi yon bongo ke ko somba loko. Batindi yon a $100. Au côté loko wana na $80. Mais yaka. Le boko na sombi na $80. Cause wa $20 wana te o sangisanga nambe. E ko kwa isayo. Ezande orage ya mabe. N'use pas de fraude et de cupidité dans les affaires. Les affaires, c'est quoi? Et le cause sale. Moussalo sale. C'est ça votre affaire. Vous avez une affaire, noana. Coïsé cupidité. Parce que ce qu'on s'est en gros, parce que le Seigneur tire vengeance. Oui, à quoi se venger? Et ça, moussou souté. Et ça, perte. Et ça, tata, moi, ses élites. Zamba, il tire vengeance. Il y a côté vengeance. Zamba, lui, que. Il vous a déjà attesté. Alors que ce qu'on met en go, oko kufa, oko kweya. Satan a kweya ki, yope o kwei. Mais Zamba lui, oko kweya, mais tu peux te relever. Pour se relever, il faut t'aimer. On reconnaître ma bewana. Au senga bolimbi c'est pas Zamba. Zamba lola mawana ye akolimbi sayo. C'est pourquoi nasuka musaloyo. Donc ça la offrande ya réparation. Oibe belé ndego zawana. Bamususu kutoibite, bamususu bakufa, okole pare ndengeni. Otaki na Kisangani, otaki na Inongo, place oseli ba mabe, oyibe soki pa wape na Matadi. Yo siko balibi réparer, kende ko c'est $1,000 wade. Ya zaki na chance parce que mundela ngaza. Mais yo saki makamwa na bandundu. Offrande ya réparation, ko senga nzambe, na ibi yo mingi, na selibana na yo mingi mabe, mais nzambe ko kangelanga kandate, bimisanga na prison, na bonga, na kende liboso. Amen. Tobetini zamba boko. Tokotelema pona kusambela, kosenga mawana zamba. Kosenga mawana zamba. Zamba lamu. Zambo ya pesi mate ya oyo. Zamba lingi vie na bino changer. Makambo tozale zamba kama mbongo. Mbongo ebima. Mais nini ango Dieu a béni biso. Dieu a créé Adam et Ève. Zamba le que je te bénis. Yo pose à bénir. Zamba bénir Abraham. Abraham tu es béni. Zamba bénir Isaac. Ndenge wana tu es béni. Mais bénédiction oyo mutu kako ya bénir wana de mutu sikoyo amodiri yo na makambo yo. Makambo ça la cupidité dans les affaires. Osali boy ponani. Zamba sikoyo amodirio vina usiko ndezo kan libosote. Qu'est-ce qu'il faut pour que zong? D'abord ko senga mawana nzambe. Ata moko ko bikate. Na ibiso bino heureusement na tali kiti na moni mama evangile azate. Mama evangile bi papa Mateo tei
Yaka soko ozelo kombali na yo ngamba no kan c'est ça péché parce que 1 plus 1 maman te 1 plus 1 égale 1 na mulimo na nzoto wana oyibi mama na ngabi papa zamba limbisanga ngabi limbisanga oribe susite papa te siko komi heureusement mama azate wana za libre koloba tikana loba tikana loba siko komi le mususu moni ekozala na bimbi na kele mususu musala mama kozala train na ndako peut-être tant moko boye a besoin de 10 000 francs ou bien quelque chose pour que peut-être tomate des anguilles, peut-être tatine mutabi ça na monte. Est-ce que papa oyo le bien la trivé c'est bon. Aïe boy squat na veste wana tali amona ta $10. Au moins na $10 wana tamoko na zana musala. Papa, oui maman. Amoni $10 na veste. Na cause somme tomate ngabe au cause maman. Ngabi siko komi ko senga papa na boy na makamuna zambi. Na boy makamuna zambi. Sikoyo azui asengi. Parce que ce qui sikoyo ibisi ke zoa, est-ce que ibi? Mais oui. Mais ce qui azui et ka ibi sote zaba lubinin abi ozaline de ko Satan c'est un péché. Dieu va se venger. Ataza mobeli na yo, il tire vengeance o ibiye. Ataza mama na yo, il tire vengeance o ibiye, o ibi papa na o ibi mama na yo. Depuis ce jour au sale. Et c'est là qui fait, aux là qui na 12 ans, aux là qui na 15 ans. Oyiba, biso yusu toyiba. Maintenant l'essentiel c'est que to senga mawanazam. To senga mawanazam. To yibi sanzambe. Na okimate ya oyo. Na se retrouver na kati. Effectivement na yiba. Ezala papa, ezala maman, ezala banu koteka biloko, ezala kaboye, na sala mabe. Sikoyo denge yo kosakate. Denge yo lubi que tu tires vengeance. C'est que au tirer vengeance na makambwana. Po yo okolo belika moteka okosi. Denge o tire vengeance wana yangwane comme Singapour. Mumbongo ekufi. Eloko ezoke ni bose zate. Soki nazo tek ezaka ka pona kolia lobi. Soki na bimite na kolia te. O via modèle nini. Soki ba lobi lelo batu ba koteka te, lelo mbule beti ko banda ton tipoko na kolala nzala. Économie ezate donc richesse ezate, économie c'est ça la richesse. Richesse ezate, économie ezate. Papa nangai na ko vivre bon ndenge nini. Yokanga mawo. O ngana sali Ozali papa, c'est toi mon père. Soko limbisinga te nani mutu soko limbisangai. Papa, na kostali zambwana okoko telema foto fukwama. To senga mawe pa ya zambe wana. Alimbisa yo, vina yo ebebi na makamboyo. To fukwama, to bondela, to senga mawa na zambe. Vina oui faut échanger. Vina oui faut échanger. Pona nini osali boy. Talandenge zamba sali. Zamba se tirer vengeance na makambo ebelo sali. Lelo vizwe na kobeba. En tout cas pendant 5 minutes, to bon de l'ensemble. Zamba yo kabiso mawa. Zamba limbise biso masumoto sali. Azan zambe na bolingo alimbise biso to sambeli na kombo na Kristo. Oh Seigneur Jésus. Alléluia Yesu. Oh Zamba lola. Papa na mawa. Yo zalinza. Papa na mawa yo kanga mawa. Papa yo kanga mawa. Ngaina Papa yo kanga tatoli. mawa. Golu na Papa yo yo. kanga mawa. Boli na yo. Kolo na Oh yo. Jésus. Oh Etini l'Éternel. na gumba. Yo kanga mawa Lela zambe. yo. Na salama be na Yo miso na yo. zalinza. Na iba zambe na gai. Mama. Mena kokende pa wapi? Ngaina Zambe soko tatoli. limisika te. Nana kulimisa gai. Golu na yo. Bolingo na yo. Kolo na ngai. Etini na salela yo. Kolo ya liginga mingi. Na modi yango na bombo inangai. Wana nazala kibisalenga no yeye. Yoloko tinga yosu kolingai. Yoko bisinga ibwana na yo. Nakopesa na yo nini. Pona masoyo saleli ngai. Nazongisa nini. Pona masoyo saleli ngai.
mobikisi na ngai. Satana abelemi liboso na ngai. Sosolisa ngai Nzambe mokano na yo. Satana abelemi liboso na ngai. Sosolisa ngai Nzambe mokano na yo. Kati na maboko na yo, nayekomi bota. Sebola loboko na yo, na bomoi na ngai. Kati na maboko na yo, nayekomi bota. Sebola loboko na yo, na bomoi na ngai. Nakobanga te mobikisi na ngai yazali ya kolobelanga yazali na bomoi. Nakobanga te masikoli na ngai yazali akolobelanga yazali na bomoi. Nakoloba lisusu nini atapa si eyeli ngai. Nakokende lisusu api se na yo kolo. Elikya na ngai ezali na yo kolo. Elikya na ngai ezali na yo Yahweh. Yahweh. Oh. Mongongo na yo Nzambe yango ngai nakoyokaka. Etindami na yo Nzambe yango yo nakosala. Mongongo na yo Nzambe yango ngai nakoyokaka. Etindami na yo Nzambe yango yo nakosala. Bisika nakotambola bayinanga na kombo na yo. Bendele ya lokumu ezali na yo Yesu na ngai. Bisika nga nakokende bayinanga na kombo na yo. Bendele ya lokumu ezali na yo Yesu na ngai. Mongongo na yo Nzambe yango yo nakoyoka. Etindami na yo Nzambe yango ngai nakosala. Mongongo na yo Nzambe yango yo nakoyokaka. Etindami na yo Nzambe yango yo nakosala. Bisika nakotambola bayinanga na kombo na yo. Bendele ya lokumu ezali na yo Yesu na ngai. Yosunga bamai na ngai, sunga bamai na ngai, sunga bamai
Amen. Amen. Tu vas tellement. Nous allons continuer à intention na biso. Papa, c'est biso Exode 20, 5 à 6. Exode 20. Tous en a kati ya prière, tu vas tellement tu vas vendre te. Na kusana encore des intentions. Et puis papa Benj, regarde pour ceux qui sont en intention moko. Exode 20, 5 à 6. Ezolo banini. Tu ne te prostreras point devant elle et tu ne les serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e génération et la 4e génération de ceux qui me haïssent. Zambe a puni saka iniquité ya batata sur les enfants. Tout juste mon akaro makabo oyo. Totalaka le sous na Lamentation 5:6. Otozo mon akazamba zolva que vos pères ont péché, mais c'est nous qui payons le prix de leurs iniquités. Tout le monde a colère parce que Yesu, batubazolo bato, totika Yesu. Tobo mabarabas, balu habiter, bomakaka Yesu. Mais non, asali makele na ye habiter, makele na ye, malédiction na ye, ekwe la biso, ekwe na bana na biso. Bano bazolo bwana babotana kinanu te papa. Est-ce que problème ezo kangayo? Eko kozaleza ya nzambe te ezali ya toloba ya musisa place uti. Yangwana sasa hivi comme tu ebisika nzambe soki malédiction tozanango et uti pa nzambe. De uti ko mona ke nzambe azozo vengeance. Tuti ko sambela. Tozana kondima ke nzambe alimbisi biso côté nzambe alimbisi biso. Mais soki eko kozala pezo uta na musisa ne tozo sambela sokoyo. Toza kubela moto. Parce que nzambe to seri molimbisi. Okwa ke nzambe moto te. Nzambe modire yo parce que oyibi, oyibi na ekolo masango, oyibi na sucre, oyibi na mumbongo, oyibi. Yango nzambe a frappé yo. Mais to esengi nzambe bolimbisi. Mais est-ce que malédiction ne ko kozala uti musolono bateka na bakoko na bapapa ou bien malédiction uti na wapi na musisa nde sikoyo wana nde tokotinda moto. Tokobela moto. Soki malédiction ezuta na musisa. Soki malédiction ezuta na bakoko. Soki na malédiction ezuta na bilakili mabe. Moto ekita etumba yango. Wana parce que wana c'est satanique. Etumba esikisa yango. Vi na yo ebonga malédiction wana elimwa. Feu! Aïe, na moni problème. Satan, moto atekwane ko sala loko te. Satan, votre sakana Satan. Satan wa telemi nzambe. Satan wa zebi sanzambe, nzambe telemi na kiti ngana vanda. Satan wana dozo tindele moto modele wana. Te? Satan za moto ko sakana te. Il faut yo kolokito. Ya biba le feu! Feu! Wa, ya solo. Wana bolongie. Mbalo yo sikoyo, tuzobela moto ani kita. Oyo nyoso to etangami musisa. Où est tangami malédiction yo? Ezo te pas zambete, ezo te pas soki koko, soki nani, soki yomoko. Parce que yomoko, ominu kila pe malédiction. Okeneki pe ko ibe eloko abatu. Okeneki pe ko tanda kwa nganga. E ko la malédiction ya yomoko lukili. Malédiction wana moto ekita etumba yango ekubisa vilo tranquille. To sambeli na komba na ski. Feu! Moto! Chibuni wakane kane Yesu Chilabo chikone muvita Yesu kena kuchi Yesu chilobore yo Juka wena Majuda mubagishi bebe Wana beba Bamashiga Wendureme Wabushimuna
Kutula bantu babi Yesu Nemwabi wabu wa mashimi Jaburau Eyane mabina wan Jamakanda waye Shuka wena Majuna mubarisi Yaya tuluka wena majude Mana beba yo Papa shingale Oh chilobo Shuka sabi wa kwetu Wakuimani moyo wa muda Udisambi wa makanda Iloima udisambi wa kushobu Udisambi wa chifuma We udisambi ukega Kwanga kumana shefu wanye Chambila iwanye Chilobo Papa wanye Mutu ni zambi muna, mutu ukimwani muna bala. Mutu ni zambi muna, mutu ukimwani etula. Nilicheza bumutu kwa mutu, kimuna nilikula bwana. Nilicheza bumutu kwa mutu, chini muna kwa mutu. Nyavili kupana kwa goli hata, muna na pula wakavyodu. Zambi wakavu mule lumuni, Davidi mwana wa Eshai. Ujushala zambi chilabo, ujutamba zambi vikwabu. Ujushala zambi mukoke shitedelela, kiwaluka Yesu chilabo. Amen. Sikoyo tosenga zamba pambola biso. Zamba avec lui nous ferons des exploits. Soko za na zamba ko sala ba exploit. Exploit zeli nini? Ko sala eloko yo o izali eleki dimension. To lo banano. Exploit zali en principe mutu soki azotambola asalaka 3 km par heure. Soko zotambola makolo boy. Mama jogging par heure au sala 3 km par heure. Mais ce que au sala 3 km par heure, au sali 10 km par heure, ils allaient exploit. Hein? Donc, tu dois exceller. Au sala plus que ce que tu devais faire d'habitude. À supposer Mutoyo
a tombola ka ba poids ezalaka par exemple azalaka 50 kilo ko tombola maboko mais mukolo ko tombola 80 ça l'exploit c'est-à-dire à sale eloko yo eleki oyo asalaka d'habitude c'est ça exploit. Donc avec Dieu nous ferons des exploits, c'est-à-dire que qu'il y a des progrès en progrès. Zamba lobi que tout l'or et l'argent lui appartient, c'est-à-dire misolonyo soyo yaye et qu'il donne à qui il veut. Zamba papa ce que Zamba lui copie ce misolo a copié c'est parce que Zamba lobi que l'or n'a pas la yaye, il donne à qui il veut au cause de la Satan. Mais ça ce que Zamba lobi a copié ça a copié ça yo parce que Zamba lobi que il donne à qui il veut. Mais bien nous savons na Zamba a fortiori mana Zamba toko senga siko Zamba mawa akabeli bisombo tout ça besoin en bon. Zamba lobi que l'argent répond à tout. Ce que ça na bon ça na nyos. Siko yo surtout ça qui bon tout ça qui nyos. Siko to sambela. Ku senga Zamba maona ye apa pour les personnes misolo. Apese biso misolo oyo kokokeke to sala makambo ebele. To sambeli na kombo na esprit to senga Zamba. Yes. Losambo nangai kolo ya nolai kolela nangai nzambe yoyokai nazako sengara na yo loboko na yo zala nangai balimite nangai ekwe makamwe bongwana ebongwana nalongai nabeleliyo nalongai sala nalongai Zamba kamusayo nalongai. Hallelujah. Yes. Zamba pambola yo sambela Hallelujah. yoka. Bien aimé, ils ont problème en Zamba changer vie na yo. Toujours ça la prière ouais pas dans. Tu as bien dit avec Dieu nous ferons des exploits. Bien aimé, avec Dieu. C'est-à-dire quand nous sommes avec Dieu, nous devons être dans la vérité. C'est-à-dire même si c'est alors que tu feras des exploits. Tout ce que tu fais, il n'y a pas la vie parce que tu n'es pas avec Dieu, tu es influencé par le monde des ténèbres. La Bible dit, cette influence ne vient pas de moi, ça vient du diable. Un peu de levain, ça soulève toute la pâte. Moi, mouibou moukiebo et baby si vino mobimba. Moi, le kouta moukie baby si vino mobimba. Tout ce que tu fais, ça ne réussit pas parce qu'il n'y a pas la vie. Nous allons prier par rapport à cette écriture. Le frère Paul dit à Timothée ceci. Je te recommande devant Dieu qui donne la vie à toutes choses. Bien aimé, il est clair, il dit Dieu donne la vie à toutes choses. Pour faire les exploits, pour faire l'exploit dans ta vie, tu vas dire cette prière à l'Éternel. Loba nzambe, pe sa vie na nyoso na osala. Ozoyi batala, ezana batutala. Mutu babi azosala koja makambo esimba. Ateki mongu wa mukia tini bana na poto, a fortiori nzamba lola. Si ko Dieu pe sa vie na makambo azosala, bongo nzamba lola. Tala nzamba pe sa vie na mosala na yo. Tu vas voir que baroto molo promotion koko sali soutien. Nzamba pe sa vie na roteka makala na wana. O mona ki obana roteka makamunyo se ko simba. Bien ozo sala osambo ozo beta maboko ba sene donne vie.
Toi qui donnes vie à toutes les choses. Je ne veux plus être comme auparavant. Je ne veux plus être comme Caïn. Dieu a dit Caïn maintenant. C'est-à-dire auparavant il était bien. Mais parce qu'il manquait la vie c'est Jésus. Tu dis ceci, quand tu as ma makambo, donne la vie dans Nyoso Nazosa. Dieu donne la vie même dans les maïles langa. Aux autres corrompre parce que tu n'es pas intelligent. Aux autres banques au seul examen, mais tu es intelligent. Amen. Hein? Associe maintenant Dieu parce que nous allons faire les exploits. Tu témoins ici là, yogo témoigner. Alors qui te l'a dit, tu témoins ici là, yogo tato la zambé. Otato la zambé te pour yibi, otato la zambé te pour corrompre, otato la zambé parce que Dieu a donné vie. Nama kamino sozo sala. Voilà zo betaka mabongo bolobi zambé pèse sa vie. Namobongo nanga. Que la vie entre. Etambola makambo simba. Yes. Na mosala mobali nanga. Na libota nanga. Na misala libota na yo. Alléluia. Dis Seigneur, je ne veux plus être influencé. Je ne veux plus être influencé makamama bela lokuta. Le sambo. Zamba pamolo maman zo samela bien. Zamba pamolo papa. Zamba pe sa vie le ministère na yo. Nanai Zambe. Et Zamba tu vas commis ma mandia na ministère. Mais tu vas commis lokuta bazolka ba sakeri. Ba richesse ya ma belle ministère parce qu'il n'y a pas la vie. Sembela mwana Zambe. Bonela. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oh Père,